Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV. Soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakoki ou les Adassa Chou. Oh, lelo toyeli bino Sila Bisalu Bekam, la maman des Abakouk. Film yango wana Abakouk nini azotala, Abakouk nini azopartage. Tozobelela bino ba Abakouk, bo partager film na biso. Tozobelela bino ba Abakouk, s'il vous plaît, bo partager film. Lelo toyeli bino ye moko Sila Bisalu, boyoka makambo alobi mpona mama Via. Donc eza ya koyinda, botala bino moko ba image ya cadeau oyo asali grande sœur na ye, mama Linda, Queen Mother. Donc bokozala déçus te, bosenga bino bosote ba publicité te, bozala wana mpona biso. Ah, bino moko bomoni, ebandi Via leka yaka Via nasalela chaîne ngai oyo SB, natindi bino babakuku na lombango tos'abonner epai ya Queen Cinéma TV chez mama Via oyo ya bino bolingaka mingi. Mais poste apesi ngai biloko ya leo mwana ngai na kosalela, nakozwa bagros plan mpo kolemba te, bagros plan base banini bokomona ngo kaka na Queen Cinéma TV. Tos'abonner na lombango, bomona nani akobenda image. Sila Bisalu, SP Mams, action. Bandeko babolingami, tozobenga Babakouk, les Abakouk, vous dormez. Babakouk, bozolala pourquoi? Bolamuka, bozalaki ya aire nyonso. Adasa, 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 film ezowumela, film ezowumela, film yango wana ebandi. Pourquoi vous ne regardez pas? Pourquoi vous ne partagez pas? Bozopartage film te ndeni? Babakouk, est-ce bolingaka mamsi na bino? Est-ce bino mpenza nde boza bongo, bozala na souci ya Sila Bisalu? Soki Abakuki oyo alingaka Sila, aza alingaka Sila makasi, oza te lokola bafani wana. Yo ozalaka kaka wana, soki omoni baémission ba nde boye mbangu te. Tolingi bafani oyo bazalaka wana mpona kosoutenir Sila Bisalo. Toza na baposa ya bafani oyo bakoya mpo na bakomplete biso. Toza na posa te ya bafani oyo bayaka na bachaine na biso, eza kaka yo oya kotala kaka esika baremarke eza, oyaka kotala kaka esika mabe ezali mpo nofinga, mpo notyola te. Tozobenga baba, naza na kanda makasi. Filme ebandi. Comment ça fait-il ti lelo tozalaka na ba 40 quelques cas? Les Abakuki, vous êtes où? Les Abakuki, bolongwa na kati ya distraction. Filme na biso ebandi. Bosengaki babombo bazonga, bango wana bazongi. Bosengaki Jolivet Malongi azonga, ye wana azongi. Sikoyo bolingi susu nini mpona bopartage filme? Boti kosala boye, bosala mabe. Eloko bosala, bosala mabe. Boya kopartage filme na biso babakuk. Tobanda kozala kaka na basima na biso, na basima na bino kaka boye, kolandalanda bino chaque jour mpona bopartage filme ya solo wana, ya solo wana. Bolobaka o mamsha abengaka bino ke bino boza ba ange adorable na ye. Bosepelisa motema ya Sila Bisalu. Bozomona akotisi papa na filme, bozomona nde makambo ezosalama, bozomona filme oyo eza kitoko makasi, ekoya mpona eteya mingi, parce na kati ya Sila Bisalu officiel bafilme na biso eyaka kaka mpo eteya. Yango tozobelela bino babakuki boya kokonsome, tozobelela bino babakuki boya kokonsome filme na biso. Babakuki Asila Bisalu, boza wapi? Babakuki boza wapi? Boya ebele tokonsome filme na biso, boya ebele tomatisa mouvement. En tout cas oyo eza bavie ya SBT, eza bavie ya SBT. Filme elali déjà, esali 24 heures, toza kaka na 40 quelques cas. Mpo na nini bongo? Siko deuxième épisode ya lelo, bolamuka s'il te plaît. Eza te heure nyonso toyaka kobeta sete, korapelaka bino lokola bana mike, bosala devoir, bosala devoir te. Olingaka Sila Bisalu, tikela ye publicité eleka. Olingaka Sila Bisalu, olingaka Sila Bisalu, partage, commente, surtout bopartage, surtout bopartage s'il vous plaît. Les Abakouk, bocontinue kosabonner massivement.